tusamba. Entsamu za mfumo wetu Yesu Kristo, yesola kwa nzambi wa siditu, ye untoaja mwanda velela, bika wakalanga yetu tuka kwa elevu, se mwani mwanda velela. Amen. Nakomba tata mwana pe tata mulimo santu. Tolanda ki mate na biso. Tata selo ne mutate ya biso. Abandela ki na banzemba bayuda. Akena mibeko kanana ya suka toyoki tobomba tosalela. Pona mukolo wana tobika. Olobi akala loba pe asika, olobi asika loba pe akala. Biso nyonso toyebike mokili eza ya koningana. Pasi ekoti na mokili. Nani akosilisela biso pasi oyo? Soki tata nzambe te. Ndenge tolandelaki na mateyi. Mpona nini? Totika mabe. Tosala malamu. Nzambe abikisa biso. Lisese ya papa mfumalo papa ngenda kuntima. Tata moko na bana na ye. Tata lobi ngazo kende voyage molai. Bino bana botikana na kati na ndako. Kobi malibanda te. Mpe kwa tikela kibango kobi malibanda te. Na tiki bino na ndako. Tango na kuzonga na ukuta bino na ndako. Na tikile bino biloko kulia. Biloko wana bokotikala nango kila kuzonga yango kaka bokozala nango ngala kei tatake mobembo biloko bana batikalaki nango banda na tongo na midi na pokwa bakolia bien bazali kogere kolia biloko na bango malamu. Tenge papa kendaki ezomona na ke papa aza kuumbela bana pe biloko bano kodimine. Tenge bazaki kolia tongo midi pokwa ekomi siko tongo pokwa tata umbeli kaka komili bango kolia mbala moko kaka po biloko edimine ebani kosila. Tata aza koya te na lupango pembeni ya lupango mutu moko aye kotia biloko na ye koteka wana sala lokola wenze place bato kolela me bango bazali na mobeko babima te. Bana mosusu lokola bakolia ezokoka te na libanda pe makelele bia bato nyonso kosepela bamati moko amati nani ake kotala awa biloko ezali bebo akiti kuna na ngambo ye pe azwi kolia wana azongi na kati alobi me pai makelele wana ezali kama malamu eza wana ayebisi pe bamosusu oyo bayobaki sango ke makamwa bien bango pe babandi kosote mire bamosusu balobi biso tokokanga kaka motema
kino papa kozonga. Kuna bana na kosepela. Nzoka nde tata oyo atiaki biloko na balabala. Azalaki kozwa yo bango bilongi koyeba bango ke bazouta na lupango wana. Na mayele na ye wana aza kokata bango mosapi. Papa umele azwi makanisi kozonga. Wana kati ya lupango bamosusu bazobima, bamosusu bazobima te. Tango tata ye petit porte, fongoli porte tata ye bana oyo bazali kobima te esengo. Oyo bazali kobima alobi tata koyeba na ye te. Bango nyonso bakuti mbala moko. Tata oyo asalaki place na ye kolela bato aye pa ya kola lupango. Papa oyo nyonso bakuti awa ya yo te. Ezala bana bazalaki koya esika nga nazalaki. Aponi bango nyonso babimi. Mosapi ya kokatana. Soki omoni ke mosapi ezali te ye wana azali koya epa na we. Azwi bango nyonso oyo baza kobima na mire kosote. Oyo bango ebobima bino nyonso babimi. Porte ekangami. Elakisi ke malgré pasi bakweyisaki mobeko. Oyo babimaki te batikalaka na nkembo na esengo na tata na bango. Tala likambo ndenge yango ezali lelo pasi ezali. Paye touti toyebi, me pa tozokende toyebi te. Makambo oyo lisese wana ezali kotala biso bato elembo. Banani baza kobima, banani baza kotikala. Yo moko kanisa na motema. Makambo eleki mingi, ba problème ya ndenge na ndenge o tuza komona na misu na o tuza koyoka. Tala nano elembo na yo soki ezali kaka, soki eza ya kolongwa. Papa nangenda olobi atiki biso na cercle. Eske tozaka na kati ya cercle wana. Nani abimi na oyo abimi te. Elembo ezali kaka be ezali te. Yango wana tokanisa oza koyela biso ya ndenge na ndenge komeka mape komi mingi. Komona ke oza na appareil na maboko. Appareil ta oyo kosone me mutu wana oyebi ete. Nimero wana pe oyebi yango te. Yimpi na kati akoloba na yo ke nazo koluka yo mbongo ezali aho. Na koye soki oye na kopesa yo mbongo ebele ba million. Ndenge alingi asengeli batamaya balobi mbongo nasali te lia mbongo na yo nga mpe nakoya kuna te. Na pareil. Na babis proposer soki oza na elembo na biso kota soki ya biso te otikali mpe baza kotala bato wana bazokende wapi baza komema yo wapi. Nzembo oyo koreki ayembaka seluwe. Koreki soki bozali nzembo seluwe. Pamba te tala mokili eza ya koningana.
papa atiki biso wapi, akokuta biso wapi, pasi ye na mokili yango wana oyo bazosalela Nzambe na solo, oyo bazokende nzela mosusu. Biso nyonso tomiyebi kasi ntango ekoki mokili soki eningani koya ya mwana moto ekomi pene. Koreki merci Koreki nayoka lisusu bayembaka na Lingala soki kaki o bato nyonso bayoka oyo bayembi na Kikongo bilobo chango na Lingala po toyoka na biso nyonso. Tosengi pe apaki korale na bino soki boza pre nzembo simbine na dimuki watambola tata vo mama gakie Thank you.
pamona kaya mule Obanda malamu Bebo bomba marabo Hawa Nadiki bombo nalibandate Boyoka Olimoni beko misala boika Boyoka Oya kolonga te Kaliboto manaye Ino baso Mozali banana Ai Natiki binono no pango na kaya mule Mokanda malamu Bebo bomba marabo Mama Natiki mongo na libanga te Boyoka Olimoni beko misala boika Boyoka Oya kolonga te Kaliboto manaye Merci Gaki nyonso anazotala elembo oyo pe apaki ya koyemba mpona kaka elembo na yo ezali bi ezali te apaki Oh
Merci à Paki. Tala mokili ndenge eza kotambola. Crise eza ya lelo te. Na ntango ya koka Abraham, crise ezalaka. Akimbelaka wapi? Na Egypte. Nakala crise ezalaka na ntango oyo Joseph azalaki na boloko na Egypte. Sikoyo crise wana roi moto alotaka ndoto. Farao. Ndoto esalaki epasi. Nani sikuo apimisa likambo oyo ndoto ya alotaki elingi oloba nini? Bato ya ndenge na ndenge bakendaki bakokaki te. Me balobi mwana na Joseph na prison soki biso tobimaki ye moto alotelaki biso ndoto. Bokende kozwa ye. Ye alobi mokonzi crise oyo ndoto loti elingi oloba ke 7 ans ya pasi, 7 ans ya esengo. Ngombe 7 ya kokonda. Emeli sikoyo ya mafuta. 7 ans ya pasi tosala bilanga. Solution emonanaki. Mais oyo nani akobimisa solution nango crise tozokende ezosila te. Nakufa na kati na bamaladi na kati. Ezali ya mutu na mutu ezali komonana. Oyo mutu malamu, oyo mutu mabe, nani akosilisa yo. Moni balobi batela elembo na yo. Nzemba Paki ayembi yango wana. Papa Mfumalonga alobi atiki mutu na nzela te. Akotiki pe tokota na zamba te. Biso nyonso tozali bana na ye. Nyonso ezozonga kaka tozala lopango ya molimo. Yango wana banzembo etei, masese etei biso, maloba pe etei biso, na bizaleli oyo ezomonana lelo, yo moko zala mayele. Porque elemo elongwa te, mokolo wana ya suka, tosepela elongi na tata Nzambe, tosilisi na kombo tata mwana pe tata Molimo Sango. Amen. Africa 21 TV, un nouveau monde. Solution ya ba problème na biso ezali pana bakambo wana te.
ya solo lisanga ezali très important kasi et après eloko nini kobima pamba te likambo wana nazali kolobaka na bino mokolo na mokolo soko tosenye na biso bolimbisi te 0/0. Aussi longtemps liaison spirituelle na biso ya salamité ezali vraiment pamba mpasi na biso kusila te même soko bino nyonso tu bozali awa bosali université pate botrouver solution na problème oyo ezali kosala place na moto mwindo ekozala te eloko wana yango wana nde tozali koluka